Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azalite. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela ekosaka te. Alléluia. Nzela mosusu te nakolanda. Bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo. La vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatalelaka yo bayokisa masoni te. Papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve. Mobikisi oyo asekolanga ye liboso ya banguna nanga. Alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai. Lisungi oyo ezalaka te na tango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale kufa mpe bomoi. Kasi olobi na ngai tu parles trop ces derniers temps. Pourquoi ça? Oh cher Kimonzemba Taza Yomoko Madame Ella Bas stress Bas stress et consort. Non, j'étais là. Papa Serge, moi je suis contre ces pratiques-là. Le foyer, c'est le papa, la maman et leurs enfants. C'est ça. Est-ce que c'est encore un foyer? Maman, c'est pas moi. Moi, c'est qu'à Alinga Kalisusu qui s'assate. Donc, depuis avant d'Akuna, moni ba avantage et consort, alva qui niet. So qui chasse, yomoko yakana ba affaire na yo pite. Et la vie du couple est dans tout ça? Maman, so qui n'a sali 2 mois na Kishasa, mindondo e bandi. Mais là, tu as fait combien de mois? Donc, 3 mois. Mais oui. Mais non, ça la chantier. Non, ça la chantier. Maman, ni bonne association na yo ya. Association très bien, très bien. Ma maman va être très contente de me ramener cette eau. Tu prends rien. Ah non. Non. J'avais besoin de l'eau, mais c'est. Non, on va plus au vin. Non, je ne prends pas le vin. Oh, pourquoi pas? Maman, vous savez. Papa Serge, you mérite. Non, ce qui n'a mérité, mais n'a pas lié. Je vais prendre l'assiette d'Alain. On va manger, mais en attendant, ma madame. Mais c'est aussi, papa, Mouninga Lobi Lelo, c'est une journée sans alcool. Sans alcool. Non, je ne prends pas d'alcool parce que Alain Nicolo n'a 20, à quoi la thé, ce qu'il met l'alcool. 2 verres de vin. 2 verres de vin, c'est pour. C'est pour elle. Ouais, je prends mon nom, hein. C'est quoi ça? Je sais pas. Hein? Va voir. Mais va voir, mon cher. Non, Serge! Alain! Il y a quoi? Maman! Maman Nangai, merci mingi. Et puis l'ongonia na musala munene obo sale moni sami. En tout cas nazana esengo makasi. Na bundi mama. Fanda no kuna fanda. Te to fanda ka ndenge zabu Ya o FCC.
Voilà, et zo monde ça m'a penza que tout ça ba maman ya mpiko o bazali ko œuvrer pour que mboka na biso kende libuso. Maman. Yango toza ba cadeau. Mais ba cadeau ne ko pesa ma selon maman na mama na ndenga sala ki musala selon rapport au tozala. Et loko to ko sala ezate e pesa motema mabe na ba mama mususu toto ima. Ezaka ke e pesa biso e pesa biso makasi mbalasima mbalasima to kende. Problème ezate. Marie-Jeanne, à mon intématique, son rapport naï. Dans un rapport, oui, à Ebisibiso que problème à moi na ti lelo moi na asa na nzoto malamu te. Moi na naï à moi si Naomi. Naomi ne bita auto. Ngala kendaki ti na ndaku na mona ki peut effectivement que moi na asa nzoto malamu te. Donc voilà, tozo banda na maman liboso. Maman oyo penza apesi biso esengo. Maman oyo voir population ba famille oya kendaki komona ba bengi biso po baloba na biso ke maman musa bozo sala en tout cas tomoni ba photo tozwi biloko toza na esengo tozobete ya maman Ida maboko makasi malishi maman malishi nzambe afambula yo maman maman Ida Mama yo ozozwa oyo carton oyo mama Kalunga oh uzaka makambo kuna mwana mke mama makambo zeni na mama za makambo nene mama Kalunga sosa mama za mwasi za motema munene kasi ndo lobaki to bongsa pe na ndako to silisa awa kasi to kozonga mama bolimbisi mingi omoni cadeau oyo na kasi tomoni bino so boyelinga na zana mwana ngaya mwasi aza na Afrique du Sud ye pe aza mama Bellevue yenda pesi biso cadeau oyo poto pesa bana oyo baza bana bitike ndenge mamoke ndenge komona oki retrouver ba orphelinat ba nini donc na kati awa oyo eza cadeau na yo na ya bana bitike oyo eza ya mama oyo eza cadeau ya mwana bino oyo mwana ngai Bellevue aza na Afrique du Sud mama pesa ye malishi mama ya yo na mchaye na lusambu donc voilà oya te mama Ida to oya mama Ida na sima nango Mama Loso, en tout cas, yo pe aussi ba rapport na yo. Aussi ba rapport na yo. Mama Loso kutu tozwi rapport to yo ki que ozwi na mwana mususu yo memieti na ndako zo bokola e. Bakomi mibale. Mama Moseka, biso tozwi ba rapport ya ba famille. Donc tozo ko se basé na makambo batu ba olo bate mais ya ba famille place oyo ba action komaki yango mama Loso topesaka ombala sima mbaleleki congélateur o oteka ba sucré zali voilà groupe électrogène le quoi courant ezaka matata ozabu ona okoka ko boko la bana wana. En tout cas, Nzamba pambola wana musala. Donc, Mutamisa tu ezali Mama Moseka. Mama Moseka. En tout cas, Toyoki ndengo zolo be l'association. Lokuta. Et akana sincère, maman. Vérité. Amatakana escalier, maman. Yango mama, en tout cas, mbaleleki olobaki na biso télévision na ndaku ebebaki. Yango yango yo.
Yayo ya boni. Merci. Allez. Yoka. Voilà. Maman Kalunga tozo qui rapport na yo mais ça est incomplet. Musala tozo tinde sali que tant tozo koma. Tout le monde a action concrète. Et ça kara kolobate mais tout le monde effectivement qu'est-ce que vous faites auprès des familles au bazan qui sont dans le besoin. Yango ça en tout cas objectif n'est pas yango wana. Mais malgré ça association Abisso et faut tenir compte il y a biso nyonso ndenge tozali kosala yango voilà Maman Kalunga enveloppe Maman Kalunga oyo ezali Maman Kalunga enveloppe na yo eza wana ezali chèque encore une fois et outil na ba partenaire na biso parce que ba lobby n'attend toujours ça là nous avons aussi besoin de récompense pour que pesa biso lisusu motivation makasi et que to koka okende vers bato bazali ba nécessiteux donc voilà maman éducation merci maman merci maman Loso enveloppe non pe yangoyo maman Ida ya Marie-Jeanne ngamongo na okitana ndako mpona kende kotala ye lisusu parce que na prometa ke na okoma kuna Vous avez na très sling. Na siège na biso place osala ba réunion. Na réunion? Ozokoma na nkombo na Yesu. Zambi yuka mawa akabili bisu biloko après tout ba enveloppe ba enveloppe nganga banga ya do nakutadi leo nini kasindikasio ya mabe wana mwana yangoyi yibisa mwana neo mukolo kumeka kutia makolo pana ngai polisi mutakukabula biso pekise ye mokolo ngai maitane polole na komona ye koluka Naomi na yebite loko nini ngai na kokata ye okata yini mokola ngo na kotika nango bena mo okata yini ompiya kanini pane ompiya kanini pane yibisa mwana ne yatanga dikasho wana yibisa ye akata makolo sokwa tiaka na mutune yake ngesha kubala kle ngala dinza ngou na ngai ngala kenda na yana ngona famine yo ekusala makate S'il vous plaît. Mais comment on peut recevoir? oyuki ngai mosa molumba mosa ndengai nazali awa na mokolo moko te na kondima te mona na ngai Naomi mpe adwa geso na ya aza moto moko libota ya mpasi famille edanga nkoko moto ya masini libota ya batayere
mbatamisa maboko ngai na mona na ngai maita ne pa bala mona na yo c'est vrai boti machine soka niki fufu te batu bakuliende ni d'ailleurs soka tongiri batu bilamba te batu bakulata nini mona mo oza kumona ke lozali ba complexe mutu sala bongo muta masini muta mpasi makolo na kosomba lopango yibisa mwana ne yo akata makolo ngai so mukolo na yo makolo pana ngai susu njambo tini susu makolo pana ngai iloko ngana kusale. Je voulais assez que tu me reçois en tant qu'homme, vu la situation où madame n'a tu salis presque tout quoi ça là. Le traitement en zozoa, ça va mieux. Mais à mon niveau, j'ai assez que tu me un peu tenter ailleurs, au lieu que tu continues en ça qui est calmant. Parce que au zozoa, ce n'est que des calmants. Alors pour que azo kimia un rétablissement où il faut. Donc, j'ai assez que tout me peu ça la démarche afin que tout me continue les l'amour. Pour moi, j'ai jugé ce qui beaucoup de soit la Suisse ou Afrique du Sud et qu'on a d'accord avec le traitement ou approprié pour la Suisse, en Afrique du Sud, ça va. Nous, sauf ceux qui juste dans salle prise en charge. On a salué le document sur les hôpitaux, c'est qui prouve qu'il y a un malade. Il n'y a rien qui va nous compliquer. Nous avons une fille en Afrique du Sud. Oui. Nous allons mieux qu'en Afrique du Sud. Tonga buruding. Mama mabea azanga mpesa bali bikasa. Yo moko de mona na yo kopisa yebo foto sita. Yango ye mubali ne. Yango ye mubali ne. Sangwe mosi na yo. Sangwe panza na yo. Soko baluba kanye yote panza yo sango. To panza yo sango soko yibite. Olala kama nokukolera. Tutonga yo. Tutonga kayo na kastini toki yo mama ye mubali ne. Moi, je n'ai pas de choix. Je vous ai proposé juste des lieux où, à cause du traitement, où il soit en bonne santé. Afrique du Sud, ça ne dérange pas. Ils ont compté par rapport à la santé, qu'elle est le plus vite possible. Oui, il faut qu'on les fasse le plus tôt possible. Dans moins d'une semaine, ça serait mieux. Oui. Ça ne sera pas possible. Vous devez faire le nécessaire. L'argent est là. Mais Mouto a pour accompagner, je ne peux pas me déplacer dans une semaine. C'est pratiquement impossible. Monsieur Alain, vous avez raison, aujourd'hui, contre un quelconque, mais il faut taper santé à madame. Parce que moi, on tient mon avion. Non, ça ne peut pas se faire. Vous êtes malade, tu tiens l'avion, tu es mais pour moi, tu as sérieuxité quand même. Hein? Tous en sécurité. Mais quand tu as la contrat, tu as la clause dans la bâton, tel ça va me quand madame. Ce sont des emails, j'ai pari qu'il va tout comprendre. Docteur, c'est pas aujourd'hui que j'ai commencé avec toi. Oyebi, famille Nanga, Oyebi Moussala Nasalaka. Oyebi. Naïbité. C'est une proposition. Selon le plan d'État, on a un frais de déplacement. Na mongonio surtout et sengeli au Rosenga pour que accompagner madame en Afrique du Sud et vous allez bien le roi yosa médecin traitant na yé déjà awa ça sera plus mieux à expliquer ba médecin kuna nengo banda kina yé et puis na ndenge l'état pas comme lelo au lieu qu'il y a un dossier médical na maboko peut-être il va obtenir l'explication kuna osanga d'abord il faut tout élevé qui voit kana qui na dossier médical yemoko et moi tant que patient vous jamais dans le dossier médical c'est pratiquement impossible il faut toujours dans moto pour assurer sécurité na yé parce que dans la famille il y a personne ou pour ça dans les déplacements il y a personne dans un petit frère vous voyez l'aventure à Salama petit frère l'autre fois moi sinon on va à un hôpital là vous voyez on a la confiance dans les pays c'est une équation où il peut s'engager. Bon, laisse-moi voir d'abord, Natala, parce que j'ai des cas aussi, il y a l'opération, il y a dans quelques jours, donc le temps, on a l'obéité, puis on a refusé, puis ça a 2 jours, le temps de construire les documents, et puis je te dirai quoi. D'accord. Ok. Passeport les alliés. Oui, ici les alliés. D'accord. Les alliés.
vie. Il y a un moment, j'ai senti de réfléchir. Normalement, il faut Maman Yakuna. Oui, madame Azali. Oui, na soy dana Pierrot, mais ngai na uto zwa contrat moko ils ont payé vraiment pas si moyen yana maman ezate parce que c'était pour faire yana maman. Ok, d'accord. Mais toutefois, je te rappelle alors, Nazan papa qui nous a dit, on a papa Serge, si on a 6 bango, je te relance. Yepseka ngam na accompagner na. D'accord. Grand frère, Yepseka ngam na accompagner. Bisous. Yepseka ngam na accompagner maman na. Eh papa. Alors, c'est arrangé comment? En tout cas, n'a pas pensé dans les gens qui Mamoni, le colanga, moi, empêché mes alliés, c'est le contrat dans l'auto-choix, oui, le contrat là. Moi, il a se déplacé zaté. On a moni, médecin traitant naïe. Mais Daddy est là. Quel Daddy? C'est ton petit frère. N'a qu'au supporter de A à Z. C'est ton petit frère. Et puis, il y a bien le beurre de l'eau. Il n'y a pas moi si n'a pas de kilo. Mais il n'y a pas moi si n'a pas de kilo. Il n'y a pas moi si n'a pas de kilo. Donc, n'a qu'au supporter de A à Z. Njambe lelo mpulusu eko yawa eko kabwa Maman, boite quand même. Maman. Ngai. Non, parce que respect ko boite bien. Maman. Daddy, laisse tomber. Laisse. Nana makanti mususu. Et puis non, c'est un bon petit grand frère. J'ai ce caca. Daddy, Tika. Serge. Grand frère Serge. Mon frère. Expliquez. Non, écoute un peu. Non, yondo expliquer yé makambu yo salaka. Où ils ont passé, où tous na présent, na futur. Ok. Passé, et présent. Grand frère, moi ça je vais là. À quoi qu'il y a d'autres. Sauf que le docteur a salé ma voix en Indien. Non, et puis là où il y a notre fille qui est là. Mais moi je préfère mieux yo soit Tinti Daddy na cop na wana oza na contrat non non te représente c'est ton petit frère qui Daddy Jambe non bien papa nga bolone na ye bo fani ngai na loba ki na tata na yote moto ayawa te pe na na ko dia kuna te bon sika na kina ngai na tika yo bo mezana moto na so boy essaye boy la sini pulus te boy ko mo to to ngai o ko mo poni Kambote. Mère. Le coste. Évitez la CPC. Évitez la CPC. Yo CPC ngai. Évitez la CPC par là. Kambote yo CPC ngai. Te tika nga boy. Non na ça boy te pas. Di Kambote. O tika na kelika no ya super. Ngai na tika yo. Oh, so ka yo poni. OK. Ah, boy. Ah, tika ko. Aka mba bakasi ko. Maman. Maman ngai. Na ko tika yo te. Le coste. Pour on ça poni. Le coste ngai na yo. Pulus. Non. Non. Natina ina poto combien de fois ba reflé na kuzoba aye natina na ngola top mon ngola azwa mbonga lia nyoso nazwa même pas un franc na sombele mituka avant mutuka na toi libanga ateka mutuka wana na yeba kutute wana nyoso passé grand frère nyoso betsa makamba passé grand frère joa quand nous joa ba transport par belle sœur na yo ba $10 $20 frère le foufou ke OK ça va on zo molé serré parce que dans piak hein soki azwiki ya mbongo kapele ekomi ya ye konse azai ko ye bango benge tata mobimba ye bien Serge naké ouais ça va bon transport exempté allez-y va voir ta belle sœur elle est là tu as besoin de quelque chose on a besoin de quelque chose allez okeli ya ngulu na kapela
Ça va, ne fût-ce que ça, il faut un transport. Non, j'ai déjà compté. Mais voilà, ça va trouver ça à 15 000 euros, un kilo. Non, on a passé. Merci, merci, bien. Faut que tu téléphone. Il y a des baratés, il y a des là, sur le bloc, à tout mais il paraît être responsable. Dans la famille, moto aye na ndenge na ye. Mais bouti di bon moko. Ça quoi responsable? Non, irresponsable. Na confier ba faire dans la meki na ndenge nyo surtout. Na benga na ekuto soka yaka wa za pona ni. Et okena simozo loba olamuki ozoloba eza nini zobalente bato mosusu balingaka bavia bato ebonga te yo oza na baproblème na mosala na yo mwasi ono aza kobela mwasi ono fa bima kende libani na mboka sikoyo ngai nde andeko ne propre ngai nde mbona okende na soutenir mwasi bafuta billet toke nalandi évolution ya mwasi ye sikoyo azopréféré mwasi bakeka na docteur ngai ndeko nde kutu moninga ano bazalaka na ye wana Serge o babengaka soki Serge armoire libomu boye wazalaki ancien joueur azoloba botia leki na yo bio akende kuna bato babeta bale te balema ozomona Serge wana aza na esprit ya bolingo ya famille donakisake esprit d'équipe donc opesi moninga ta ozongisi pas gardien soki mabe donc Serge aza na esprit d'équipe mais zobale mkunjwa na lubike akendaki ibaye makangu ye wana mama ya makangu ye mutayi ukangisi mama ya makangu ye wana mutakangisi akashishiko muna papa mufungula ovula mbango tilu kuna someni conscience yekibu motu te ngai mutufinga ke yeyo tatele kini yote nani abibisili yombong tatele kini yote mettre taille tatele kini omani la kufinga mbongo babimisi yona kasho ewudi na iloko te eluke na iloko ogumi mosonye you got shown it na lazima sali nini kuna omani mama siko yewana acha lubilo alubilo atikulu sundu le kuna Paris yewana ke saka nana bangala mbongo bimi ya liba mbongo ya mettre taille ofuna mbaka kando finga zoba di pamba mama kupaza kuna bato babongaka te banet bale wana nazo comprendre te yo falingande mutu fo nazwa suivi ya mwasi ya semeki place aza na hôpital balingi basu nga gosukola ye mais ya gosukola yo te parce que ye pa na yo aza bokilo vie moko faux vie na place baloba faux mutu wana batiaka faux ale ole balobaka faux mutu batiaka faux ale mutu moko mabe boye mutu moko ngai mutu moko esprit mabe ali muninga zwa chance te le cœur de l'homme pourquoi mutu atalaka intérêt na ye pourquoi mutu atalaka intérêt na ye mutu ozofinga bololo boye nde yane dadi l'ingratitude est condamnable papa nini oyo yaya wana asala mpona yo te oyo asalela yo na retour yo ozongisela ye nini dadi asali yo babolamu ebele
yo zongiseli eka mabe. Est-ce que soki andimaki ke yo ndo voyager na mwasi na ye nde ngoke sa ya malamu yo ko sundola ta mwasi na ye na kati avion yo ko sundola mwasi na ta na aéroport okeno na mbongo nyonso ya so medi kwa moto yo kanisi nyonso asalela yo ozongisela ye ofuta ye na monnaie de singe. Toi tu crois qu'il y a là encore personne sous confiance ndengo za wana hein aboyi na ye nga na encourager coup de chapeau na ye zoba nyama aki kozwa tinda wana voyage na mwasi na ye et puis ozozela ngo oza vraiment na foi wana oza mwasi moko la ligue la ngate mtianga beni sorcier eloko ezenka yo mokili ozala na nsima te yo mokili apele na kati ya mokongo ndenge jeu ezalaka na elongo yo pela mokili na mokongo sokende tala bia bulu mabe ya motu mitala yo moko nini yo salela po ake tindo la voyage atinda kuna mboka bien kutu kokende okoka osala te eloko te ake tindo la mwasi na ye po sundole na aéroport. Maman oyo après kaka nde mama ani akweyaki na ndenge batindi na baafrike du sud wana nabengi deja bamama mosusu baza esu na biso te totikali kaka nde tozanani ngam nalongoli bango na yo moko kalunga obelelo odwi nano bokonzi yango te mpo oyo do tia ya mokoli moko sika obelelo yo olongola bana mosusu oyebi na bino te yango wana chef pa alobaka secret nyonso te oyo eloko nini olingi osala biso moto ake kaka sika balobi nano yo mpe ye moto atie yo te biso nde moto tolobi yo zala nano wana toyeba ndenge ya kosala kobanda kolongola kaka bato likambo nini yango ikutela ndenge nini makambo mosusu eza te ntango balobi te bato nyonso bayokani bate yo wana yo mpe yeba ndenge okosala mosala kote ate lokwa te yo okomi mama présidente lokwa yo okomi mokonzi ya bato nyonso biso nyonso nde toyokanaki mpo tote aye wana Oh, t'avais carrément sauté. Hein? Na tellement il en a. Ça va? Ça va. Ajate? Yango porte carrément izo carrément sauté pour y aller. Na uti kubwaka mai ndeta unazungi na kitika ilo. Na hivi pressure keta bima kaka bima kei. Yo goza na moi 2000 moko nazo remettre. 2000 ou 2000. 2000. Na jana ume ya una uzungira ndako na kuku. Nazo yet. Hein? Le tenga kana nazo ya. Quand on rien à libérer sans problème. Hein? Jamais il a calculé. Mais moi yo sola. Na ça vient long là. Oh ça ka mutu moko o sola la terre. Mutu so prêter 2000. Toi ka zonga na repesa. Baninga bayokani te bati ayo wana mpo na o président belelo mpo lobi to pe ndele tango mosusu kozala roso to pe ida to pe moseka bongo te au naza kokamwa yango biloko mosusu na linga so nazoloba na bino likambo buyuka mpe nano ndenge tozalaka buyu oyo aza mokulu aza na age boyo aza na nalobaki likambo oyo mpo nini na place ya koteka lunga toteka te ida te ata moseka ojula ngo nga na yalaki te moski masaka nano bapiaka biso tozwaka mama azalaka ba 3 oyo ekumi moko bakabela bato mibale nde tozokende ndenge bino bokolili kalunga ye likulu azalaka dinamiki zandamiki akuma nde mokunzi ya bato nyonso awo nayebi ke bozala mposa koloba me mokonzi azalaka motema monene donc naza motema monene nde nazoyoka bino bozoloba yebake esika mpe batiaka motu balukaka motu alokoso te motu bakotia yo wana ozomela bamasanga bakazie omo te kokolangwa basiba te lelo bakokoka te yango wana nalobi esika tokabulaka masanga misato tobokita na moko mpo bokoma baresponsable oke na l'essentiel réunion bato batie na banjelemasanga ezali mvili ya motu faso amelilaka sumbila moninga neti boye loso alobi bapona yo lokwa chef obi masanga eza via motu bosalaki shwa ya malamu ya kopona ngai mwasa mayele soki te soki eka zero papa ngala etambulaka na calcul mbongo na ngai ya tike sikoyo na kupesa soko na prete yoyo opretame ayo te po junki mozala tata moko namonako neti ndenge nosala fo balongolwa noyela motu mosusu awa namonako ndenge nga mpe namonako ndenge yango batikaki yo
Yo kangami yo gardi malari te. Yo ndi kwa mwasi te mais bon voyager na mwasi ke ndo. Était le nani. Na vite taringa na lubi yamba. Siko lobi pour que je donc zéro soyo. Nini kiswanga? Et siko lobi pourquoi? Et nous on est le tundo lobi là lobi pourquoi? On est peut-être tant que je sois là et faut me finir mon ko jouer et ko nettrager mo. Ozo balanga bo. Na betu on peut nettrager. Ozo balanga bo. Tu yo jol boya na boya balunguranga on nettrager penga. Oh. Mandia. Yamba tika kiyo. Papa kusaka nga tina zopsa. Oh. Poza pas grand frère na kolo ngambo na tikitsa na bani pe kusala. Muta pembe bo ko moyo ngala polilaka. Mandia. Yamba tika kiyo. Na oti ko benga mama oyo o azaki presidente na biso na mama ani. Mama présidente na biso. Obengi ye. Bolobi nazo sala intérim. Na benga ki na zuye kutute na zuye na zu mwana na ye. Nde mwana na lobi azana 3 mois na 10 jours lokola 100 jours. Kutunga na moni tombe bien. Ida 100 jours ya bien. Po awa moto pena yali mokondi définitive ya alite. Toko kabola 20 jours to sali kalo kwa lamuka. Moko coordonner soki asisi 20 na imo susu coordonner. Lamuka moka za mokonja moka. Ah oui, alite. Azate toko sana biso to pesi 20 jours. Abako mususu ta mo mona ngo charge oka 5 jours azongiselinga 15. Ah wana problème ya alite. Ana kozela soki kompe makama bongo mesiko to bosa na te. Ongana ko mesiko bino bosinyaki. Omoni donc faut poser la nanu 100 jours nange sila te bongo biso tozinaki ne mpona 100 jours kasi pona intérim te oya moto azana likambo ngai na jo yeba te ezana ngo likambo ba ofutela nga mbongo te po eza likambo ya leta te ezaka likambo te tosanganaka tala moro yende mwandali osala 100 jours kuna jusque là na 100 jours ngaka nazawa tondimi likambo te bon esika ya bande kopesela ba 2 sacs ya loso 2 sacs ya loso nga na kitisi po za saki moko batu mibale bongo mbongo totiaka ona kesi bongo na sina sali ba règlement mususu tubinga mama ni lusana melu na yete na foni bunga ke yo mo ba mbendele mo bubo mo ba isa yo ko dini yo kutani ne mama ni te moto moko manipire bino mo neti nga sabla nga bena ikiti na nga ya awa te kalomba boye mo se Yorera mama o yorera mama yorera mama mama bino mo boye tanga pusi najo kitisa na monde boye o yorera mama yorera mama yorera mama abosanite utantongo kambe nalobaki na yo mpona omoni mama présidente mama na biso oyo mama anita mama ani oyo akei mpona maladi te ndenge akei voyage wana najo oyoka mawa mpona tatale mobali na ye sika najwaki lokani te yo okende kosungaka ye mpona kolambela ye mpo omoni te lokola nini nasala nini yo osungaka bato te ojo tia na likambo nini yo eza be okei apesi yo mbongo mpo bango bazalaka na baprovisa na bango na ndako to mpe akopesa yo mwa mbongo osombi mwa biloko ya moke oyo ekojanga wana olambeli ye otiki obe kotika yo ojongi na yo te ebona ndako bana providence ko bana boyi te poani ngana kesaki boyi c'est ça ngai nalobi te bapesaka yo boto nokenda bongo ngai nalobi te bafutaka yo eza boyi te ofele kutu lisusu tika mama wana asungaka biso mama ni omonaka ngai nayaka na bilamba mosusu awa na biloko mosusu biloko oliaka te najoseka te mona moke azalaka moto oyo te mama na yo soki azala moto alobi te yo osungaka bato zala na motema wana ya kosunga wana ozala mona mabe ozala moto ya kosunga bato te bongo
bato lopanga bamona nga mwasi agesho na kiolamba kuneza kwa kiboi yo mwasi agesho nani agesho yebi gesho mokondi te okende kolambela moto nde likambo yeba kosunga bato ngai nazali lelo oyo na mpasi na ngai kasi omonaka be eloko ekoti ndako najoleka na kweboye mama joaki mbundi na moto nayebi te mpona nini motema malamu mpe ngai njuluka te ngai nde mpona nazala moto akolata te omonaka sanduku na ngai te bato oloba na yo te okende kosunga tatu ajokelaka na likambo akolia ngai moko nakende ngai mwana mokelaki ekiboyi likambo te mama merci alors papa mutu na kati ya vine ye soko aza kolevaka makambo ya mikie nyonso ya ye ya bomoi kuzala makambo ya mikie yeba yango soko mutu azokanisaka makambo ya minene nzambi pe soko atingami na nzambi azali na nzira ya nzambi akusala ye pakomisa ye minene geso ngelo nga natangisi yo bakalasi nasali na mashini yefufu isimbi te na kamati na monteri na nyonso na teka lelo okoma tina niveau litili wana puisque ngai taki tata ndenge na zawi nga na yibi avenir ya lobi zali ya bino bano yibiso tuza kubuta lelo ngai nini yo ngali yo inakutika ka lisusu kusala kana bumoyi papa pourquoi okukama te vine yo na considération te na yibi te na kuminimize baninga ne yote uzaka na bango ezali yenga ezali jini na kuminimize bango te puisque bango pe bazana baboti na bango mais vina bango izali ya bango oye yo pe ezali yo papa sokonga na teka kanyonzo po yo koma ne niveau litili yo koma ezala ki puisque nazali ki na souci ne yo geso yango wana na kuyibise yo memi balanga nzembu baza kulubaka yango otari sima uzonga mutu ngana zali mutu ngana koko kufanda kana ndako ite ngai tina komita ta mubimba bo ngai lelo intengiza sabu ngana koke kuzala kana via kufutile te ile lo isoko mutu na ngai sema bele ndeba kuluba ke tata atiki bana wapi na nzira azo ingana zana ngo yawande zaka azo ibana bazira kake papa kufa atikile bisol pangu bonga na kutikile binini mashini yifufu shina teka papa soko yozo kanga makaka ne kibuanga ntuni yo wana Paul yo ne yelo kola lozo mwana ka lozo salaka dio bino mibali lozo salaka dio ndengelo bunda ka ndengelo finga naka pone yo zo kumona ka yangu ne zali venir ne yo papa di kambuti oui nazali ndoki ndengu mesana kubenga ngai na tatare kinyo di kambu zali te me lubake nzambe oyo ngana bondi laka azali juste te soku nzambe azali juste geso un jour bumo ya mutu ye moko mutasimbaka soko dingu boma vineo yo moko soko pelelo yo moko lubindeki e vina ngai kuzala celebre yo moko kuzala celebre soko tokolo wana kuzala marire vineo ukumema yangu kukenda ndengi ya marire me geso soko ngana salaka ngabe ndenga na tangisio ikavute. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi na
nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo, nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya borphelin bana bitike, mosungi ya baveuve.